Salut la famille, moi c'est Guichet Landamo, la tigresse de la presse. Toyeli bino Pop Ballon mbala liboso na Luanda, mbala liboso ya mibale te. Eye na Luanda. Olá, boa noite família. Chamo-me holandesa Margarida Sebastião Mateus. Sou uma das concorrentes do concurso. Vim tentar a minha sorte. Se calhar vou encontrar o amor da minha vida para caminhar comigo nessa longa jornada da minha vida. Mista mpe azalaki vraiment na baproblème ya love, yango na ye vraiment koparticipe. Ngai mpe soki nakozwa mobali oyo azala ya vie na ngai, apesa ngai chance na vivre na ye, azala libele ya mosuni na mosuni na ngai, oyo mpe akopesa ngai bavaleur, oyo akobengisa ngai mama ya bana ya, c'est ça vraiment nosepelami. Nazwa mpe numéro na ngai, naotombe chance ya vie. Balobi motu nyonso aza na problème ya love, boyika mpe toujours aza na problème ya love. Balobi ya bino artiste esa complexe, ata na ndako ababa TV elobaka yeyo ya bino participant na bino yeyo aza mpe na problème ya love, azoluka ye molongani, molongani na ye soki amonani bosala love ndenge esengeli toujours. Vision oyo ezosalisa biso toyeba neti okende baoyo mpe baza bapréféré. Ntango bozomona soki eosala bien, coup de fil par le numéro qui est affiché déjà. Et bientôt là, bokozwa déjà émission na bino e biso nyonso tokozala dans l'ensemble e toloba baréalité na bavérité ya makambo etali love, bolingo. Expert à la matière azalaka te. Moi, c'est Miss Gay, l'artiste Georges Shimba, na mpe moko ya bato baoparticipe na jeu oyo. Naye mpe na tenter chance na nga kaka ndenge ezalaka, c'est-à-dire naye na liziba, bakokita nga mpe, on sait jamais. On est ensemble, oui. Biso tokotenter kotenter chance yo moto tolo tolo tola yaka ti boya esa bien makasi, on est ensemble. Eh Dieu, ici Joël Tétanos, chanteur d'amour. Nazotalisa ti baser naye otalisa love. Eh, bolingo nde somo, bolingo nde makambo, bolingo nde suka. Talanga ozonga bien ti baser ye yo ti chanteur d'amour. Eh, bolingo, love, bolingo, eh, love, natalisi chance, love. Bolingo gu. Tobengi bino bato wana baproblème ya love. Yo moto otamboli tamboli, ozwi te mwa mwasi, mwa mobali kote kuna ozwaki te, yaka awa. Pop Ballon ye ya kotalisa chance na yo. Peut-être okokutana mwa papa ya bana na yo, yo mpo okutana na mama ya bana na yo. Boya ebele. Yo motu na okomisi nkombo te, yaka tokomo nkombo oya koluka mobali ya vie na yo. Pop Ballon eye.